Yeah.
Mbote Bataliba etandoeke ya CBS pe Samuela TV. Totoni bino botondi tobanda kilelo ndenge mosusu. Loemo bauti koyemba ezali chorale le 7 trompettes. Oyo ebandaka na mubu ya kama yoko tukuli batuku mwambe na misato. Osima ya mwa mabenda ni makie na chorale mosalisi. Bandeko basepelaki kokabwana lokola Abraham alobaki na lotete. Soko ke na loboko ya mobali ngana ke na loboko ya mwasi. Esalemaka pe bongo nde chorale se trompette e botamaka. Babandaki yango ebele bamosu bazali bamosusu batika biso nzamba sila kobianga bango. Na yango liboso ya tokoba na lisolo na chorale se trompette. Toko kanisa bae banso bazalaka na biso nzamba sila kobianga bango bazali susu na kati na chorale hotel. Ezala ngai mbombo na bino nazalaka pe moyembi na bango nzambe na mabongisi na ye tokomanga mo mosusu ya kobwaka losebe na kati na Biblia bongo tokozonga tokanisa bae banso ezala ba membre d'honneur. Le corps de papa ancien Constantin Mukunachi Lobo, père son nom, Baza et Bele, Bamalu, Bamanaï, Baza et Bele, ce n'est pas Niko Tanga, Lise Zamolaï. Mili mon abango peut m'en akimia, Bipaï Bango Bazali. Bakakoko, Bazala Kapéao. La vie Kako, Dieu de Balonte, mais moi, Bakakoko. Aïe Mbana Katia Koralo, Baza et Bele, Bele, Bele. Toka Nisa Bango, Naluembo Oyo. Voilà cette trompette, maloba, et allez pas inabino. Waya bimp, mwambi wanzambi. Kende malam, mosa ilankolo. Maloba, totikeli bango, tokanisa pe bango. Totondi chorale ses trompettes, loyembo emba mina komowa, baya ko interpréter pepa ebandeko ya chorale ses trompettes. Tokobenga premier dirigeant ya chorale oyo. Papa, chima abanto. Ye tolo bazali bankumu oyo to bandanga na bango chorale oyo na 1983 azamo yuda bo comprendre kaka bango basimba kaka lo sebe penza na mosisa o balwa ke pala bango kachika ko atana ko bunyinga. Boni papa. To tout dit ni kitala la mwambi wai. Toza na kimia mosako ilangai.
Trobike Koral e bandaki na 1983. Toko sito trobi lokuta. Beye do adipesi pritu, Koral mubanga mu 1983 bomo akwa. Koral e bandi na mobu ya koto yoko tukuli batuka mwambena misa tondenge olobi. Bozaka na banani tango bandaka Koral oyo. Koral set trompette tujumu akwamba muchiko smume imachinchila. Koral mufa tukaku koral mosalisi. Tokoloba na maloba mokuse ete ebimi na kati na koral mosalisi. Bavoni difficulté di kesa monsombelu wabu. Na ivande na bango mwa mikakatono mkie zalaki. Pakupanga kumvwangana. Na kozanga boyokani. Gita fuluka ya kabwele mungachi mwa. Boka bwani kote kina kati na bango. Na kubakafa tuka mkoral set trompete njimu wakubala. Oba bimaki na koral mosalisi pona kosa set trompete. We. Oba fatuka mkoral mosalisi wakwenza set trompete. Bumuji povra manai. Lokola povra manai. Povra malubunyi. Povra malubunyi. Kongolo mulolo. Kongolo mulolo ya za Angola pour le moment. Majila nyunyi. Majila ya sila kotika biso. Kanda muzela. Kanda muzela to ebite plasa azali kando. Soki na chekapa soki na Angola to ebite plasa azali. Mukendi wa mwika. Mukendi azali awa na Kinshasa. Mbuika longi. Mbuika longi azali ape na Kinshasa. C'est ça. En bref, bantu bakapa tuko musalisi bwa kwenza koral set trompette. Bango bana bazali mwa moke obabimaka obayeki kosala set trompette bazali ebele so na bosani bolimbisa. Mikoleza ebele koleka mbula tukumisa tuna mitano, ce n'est pas peu de choses ya komi rappeler encore histoire wana. Na mobembo na bino set trompette tokomi na 1987. Kake koipe na kora se trompete. Bulele le muju wamba watu wafiki mu 1900 huu ambi au. Jifikiliteka bijija kabwela. Kujichi sumbu chabene misambu chakafa tuka. Mwakuye kwenzo korala uvobu babikilane levitika. Mubantu bakafa tuka njimu wakubala bumwane tukabemba Mombasa. Bumwane tujibwa, bumwane tukabeya, mwane tumubenga, mwane tukazadi, na nkubaka ya kwenye korala, levitiki, setu trompete kusha. Na 1987, mwa matate bimaki moke bandeko bakendeki, tukwala ndeko nabiso zaya komibianga leloyo, apotre Mombasa, kabemba, akendeki, bakazadi Alexi, bakazadi nyoso mibale bakendeki, bakendeko sala, korale levitique oyo tebi place basalité pour le moment ba on peut ba panzana pour ça le kamba ko saté Mombasa tika ko yemba ko mapotre kaza de Alexia ko mabeta ba totunga kuna na Angola o muso akende to ebité ka bon on peut akendaka d'abord akendaka pe longo na bango c'est ça OK ka bon akena akende ipe na bango basa mwa mingi papa mubenga ya ko mina ye manso soko za besoin na maso ebisinga na ko benga ko bete londa kwa wa lokola za ko yemba lo yembo. Sikoyo kora se trompete epolite bokobi kaka na kokende sekele za linini papa bo luselo anzambi twaka ke babantu bakwa na maona nzambe toponai bato mususu tolukai bango twaka ke babana tuluka to zwaki bana kuke babantu bina bashinda babanya kuimba kwa misambu beba mikolo babi koyemba bakwa bukaba ibamanya kuimba kajibaso kuimba misambu bamususu babi koyemba te kasi bazana posa koyemba na nkuzambi juli lusa twa kulwanga na nabu bwa kufika bu niveau utukaji ne bantu ndambu pinje tumo kala pe près 30 ou bien 28 to bundi na bango mwa bato tukuyisa to tuzana bango to koyemba na bango. Sikoyo papa dirigeant, Koral Oyo est bandi depuis 83. Combien d'albums obimisa? Luta tuloabon. Pasi pe mikakatano ebele. Muchi bangi jilu cha Koral Oyo. Na ibandi la Koral Oyo. Jibaji Koral kaivwa ya bunyu munemu muchi nsansa nashi. Bayembi bazaki ebele ta na Kinshasa. Njumua kwamba ni bumudi kukasai bana betu. Mulumba wa chituka ni Koral Komowa. Ndeko mulumba wa chituka wa siya kotika biso na Koral Komowa. Bantu bafo benza majisika bafatula misambu. Bazako sara bapalaka kubimisa pe banzembo ibele. Bantu bajibaba manya mbamanya
misambu ya kaba lelele jita fuluka. Ah, banzembo e botaka bokabwani kati na bango. Bon frang. Likambo ya monsolo. Korele cette trompette tuwone menji, tuwone jijajika jani katuenda baso kufana misambu yetu nashi. Biso tozwaka mekokolobete tozali na mposa ya koteka banzembo na biso te toembaka ofele kaka bongo. Nous avons un grand matin quelque part. Yesu nous avons un grand matin. Nous avons un grand matin. Nous avons un matin. Nous avons un grand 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 matin. Nous avons tu fais chez Bantu Bonsu, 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 tu fais trompette Mutamba Kuneng. Kadibu Muji, Bijimuni Bikondu Bishintuluka, toi Kufatula, Sede Umwa, Muchi Jimuga 2001. Mou 2001. Nanku Kacha Sede Umwa, Wapatuka, Katuan Bantu Kufatulum Wabuto, Pinja Tuji Tuela Menji, Kujibantu Baji Puente, Boku Tuede Bani, Tumono Kufatula, Niko. Na 2001 na Afro Media na Kitambo et pa yo apise trompette et salaka palaka liboso ezali ko senga ete bato ya motema malamu yoza ko landa biso na CBS ko landa biso na YouTube na Samuel TV olelaki oyambi ba mususu choral na yo ngoyo baza ko lela ba kota li su studio ba bimisa palaka o mona yango pe malamu na 1984 le 24 décembre 1984, Kora se trompette et sali concert ya liboso. Contrairement ya ko sala anniversaire, bazu mokola ko l'anniversaire na CPK yolo. Tango wana, ko ko mi rappeler lisusu. Ben jadi mo ku fingana. Mu 84 mo ambi mu ambi. Shintu chitwa 15 chikondwachi. Le président wa choral Chulumba Davi Udusamba Kumbelu, le membre d'honneur pasteur Mpoi Kalula Kalula Nankuba Katufeshe Ide, toi 15 concerts wa Kumpala pour la première fois le choral cette trompette. Mou paros wa Mouyol. Nkudi Badi vraiment Zambia Tumbishibwa. Moi je m'en voulais, je m'en voulais, je m'en toi 15 concerts, tu dis que tu dis que tu dis concerts. Ben tu vas chikondo, tu vas dibumu pani ngamba bolu, tu vas mener. Tu dis toi ambe bolu mulelele. Mais je vais te faire tout ce. Merci beaucoup. Bande concert trompette mbaka na chilu bate, baye mbaka mikolomiso. Tokoyoka na tamboli na bisika biso, sansola. Na lokoto alingala, po boy baka ke teke, be baka. Hein? Yesu masi ankolo na bikamwa. Tokolanda se trompette na loyembo ena ya lokoto ya lingala totike libango esika awa koloba moke koyemba ebele papa président pe mana moke toka loyembo ya lokoto ya lingala maloba epai na
Ndeko soki ko bina ba depuis saka bato molai dans ba depuis sa papa moko place molai bébé si makambo soza ki moto mokuse elingeke za la somo lelo likambote ndenge nzamba kelaka ye kora se trompette ba boya ko bimisa palaka pona ko luka mindondo oh biso ko toto se retrouver te bona boye boye na boye mezali ko pekisa yote oza ko la na biso na CBS pe na Samuel TV
pour soutenir chorale oyo ozali kolanda yango bazali koloba ete bato na misala ya malamu pe ya motema ya kitoko kala mingi te mbula ezali koya liboso mbula tukuminei ekozala yo fanatique membre d'honneur ozo kanisa nini pour na chorale cette trompette papa dirigeant tokoki kosema bongo te yakata toriba ko defisa yo likambo te me kozala mwa pasi po ozwa yo olukaka na ozala kambanyoka oba kozala ndakala toke liboso boni papa nzambe aza na nguya nzambe aza na nguya ba repetition bosalaka na bilenge bele boy la plupart baza deja ba responsable mukende bazali ba na classe ezaka ndenge nini. Merci pour la mutuna na yo. Répétition au moni to bongisi yango mbala isato na na poso. Na poso moko to sanganaka mbala isato na poko nyonso na ngonga ya zomi na sambo. Tokoki kosuka na ba 20h. Pona ko pesa baninga bana classe basali soki basisi misana bango nde to sangana ka mingi mingi na mukolo ya mibale mukolo ya mine na mukolo ya poso tolo ba samedi nde to sangana ka bon pona ko bongisa banzembo na biso siko kora se trompette bo bala ko landa bino soki balingi bo kende ko yemba na itonga na bango basani ba oyo nyonso lingomba na Yesu Kristo oyo basile kondima Yesu Kristo lokola kolo na bango eke balingi kosangana na chorale cette trompette pasi ezali te esengeli bakomeli biso adresse na biso oyo tokopesa numero kola mwamesano mikoloyo sala bongo bakoki kobenga numero swate ya ngai okomi libungutulu okomi nef ezanini na lia libwa mbala mitano nalobi libungutulu liboso libwa mbala mitano mwambe oyekotiya mibale misato na 1243 songelango na lifalase olibatwe bele baibi lingala me kotanga motango na lingala ezaka mwa kokoso na français tolobi boye 0 59 8 243 0 59 8 243. Atako bengi lisusu na numero ya mibale 0 81 40 6 7 8 0 81 40 6 7 8. Très bien. Loye Mosuko ya français. Wemi Chiluba. Wemi Lingala. Ata motoza koyoka Chiluba te aza na pota kolanda bino na Samuel TV. Ayo ka pe na français ata na CBS. Loko ne ti révérend Kim ayibine mino kobelete ata na français ayoka. Loye moni ngi boy mana français oyo. Ya malamu. Na banzi. Kule biba nzembe za yaka ya kala, ya wa franse to yembaka. Eh? Vrema, mikole se ileke bele. Oyo, ezali pene, po te pesa lukume pe ankolo. Kosa. Nzembe ezali bele. Ok, na tike bino, lo yembo ya franse, po te bande ntoko koba po itengonga, elingi ese misabiso. Merci. Ok, malobe pa na bino. Thank you.
Qui était basali interplanétaire hein baza koyemba minoko yonso na minute tukumine na mitano zali passi pona koral le sali plus de 35 ans pour toshi sana bango na mokona lelo o ezali première production bo mesana na yango prochaine production wanande tokoyeba bango nyonso moto na moto kombo na embula kotaka na koral e koza pe malamu mingi koleka na kanisi sokomi kokende na suka ya linaka na biso toko suki sa ndenge wana te toko senga na ibite soki epa ya dirigeant to epa ya doyen pona message ya suka na ba ndeko bazali kola na bino ok bapesi yo nguya maloba makie pona tosema omokolo ya lelo kwete ngonga esi ekoki television eza paroisse te topesi merci mingi na CBS télévision. Pour la couper ce biseau libaco et la collègue Tando Eke. Bakolanda Ope na Samuel TV. Où est collègue sur le plan international P. En tout cas, ils allaient. Vous avez vu que l'hôtel, l'état m'appelle à la cana moi zoua. Moi zoua. Ok, toke libosu. Ndeto Sengi na bisno nyon soba kota la biseau lelo. Hollandi bande konabino. Chorale et trompette. Bakotuna yo bakotuna ngai pona musalo ya papa osala kinini pona musala wana kola se trompete ezali na kosenga epai na yo okolanda ngai yo linga ka musala ya tata na yo ekende liboso ya tata nzambe musala ya ngoyo elangeza munene basali bazamuke kenda l'essentiel papa senga bapesa na za kosenga boya na mbongo na bino pona kosoutenir Kora le set trompette. Tozali ko profiter pona ko boaka mbelete na mbula oyo ya 2023. Kora le zoko kisa mbula tuku minei. Nde to sengi yo. Poya na misolo nya yo. Po toko tape na studio tobimisa CD panzembo pe image oyo okoki kotala Mbula na mbula, ba tupe ba sepela. Eko zala, kobomba misolo na yo, na lola, nzambe ya kotangela yo yango. Yo olandi na RDC, olandi biso na mikili ya poto, tinda misolo na yo, poto sala mosala ya papa. Merci mingi epayi na bino. Merci beaucoup, bandeko batali ba CBS pe Samuela TV. Déjà, bureau technique, et c'est Sali,
bidye ya $3,000 pour na 40e anniversaire ya chorale Sept Trompettes. $3,000 ekobima na bandeko yote boyika ne Congo ezali. Toza lelo na sanza ya mitano ya mobu ya koto ibale tuku ibale na moko 2021. Soko bandeko tia na compte na biso kaka $10, 5, $1 tito koma na 2023. Ndenge to sala kalipati lina mbongwana yokoka $3,000. Okoloba bayebisa ki ote faire part na yo yango wana. Komela biso na YouTube na numéro zali komona wana okozwa pe contact pe numéro bandeko ya Sept Trompettes bozomona yango ezali liboso wana obengi bango okoti en contact tolingi kofungola compte ya Sept Trompettes po otyaka mosolo wana po ekende pe ya moto te okingani bongo yowana katisi na libataka komi okende bona bote otye na compte efai na compte ekozala malamu mingi ekozala bongo ekozala esengo mingi totondi bino botondi kora Sept Trompettes yo pe opesa sa pe contribution na compte ezofungwama otyaka ata moi $1 obaloba ka ete na ezala makasi yo pe lakisa yo pe makasi ekozala elongo mingi. Merci mingi tokomi na suka loyembo ya suka oyo bino moko boponi koyemba mpona kolakana na bandeko banso bayebalingaka bino bipai biso nzamba pambola bino bomesana na tranche oyo ya Echo de la CPK na CBSP na Samuela TV maloba epa na bino botikala malamu tokutani kaka mbaleko ya sima.